Na esika toza na lopango na Mugunga, plus de 10 000 familles bayaki ko s'installer pa na biso. Donc sans autorisation, bazo ki mabitumba ezaki pembeni ya sake liboso, ba décider kaka baya na lopango ezalaki wana, ba s'installer plus de 10 000 familles. Alors tozaki ko organiser ba distribution. Donc soki tozui mbongo, église, organisation mususu bailleur de fonds apesi biso mbongo. Tosali distribution, tosombi biloko tosali distribution. Alors maintenant, quand on a les démantelé, donc bango normalement bango nyonso il faut bakende, il ne faut pas bamona attroupement na esika wana. Donc je ne pourrais pas vous dire tozala capable de soutenir combien en termes de bazaki na bakan ya déplacé. Et puis yomoro talara situation yomoro planifié quitter. Donc, pour que non, on a besoin, il y a autant, il y a bon pour des places boyées ou bien places boyées, c'est ça passi. Et puis, moyen au bakenda qui nango, nous assure que si comment ça a difficulté pour nous identifier bango que non, muto akenda qui soki Kampala, Kigali ou bien akenda qui Bujumbura à cause on a besoin, il y a boyé na boyé. En tout cas, ils ont réseau. Batu bayebi membres de famille, bayebi moninga na bango akenda qui tuna besoin na bango eza nini soki oza na makoki salisa bango bat bazana accès ya na maïté électricité pe na ba place ebele ezate soko komi na butu okanisi okolala muke ozoka masasi ezobeta na ba quartier olamuki na tongo bozomona batu bakufi na balabala bozo yoka batu bazo menacer batu mususu bozo ka ba artiste na biso bat bazana influence na kati ya ville bazo za la exécuter. Donc makambozo yoka c'est plus que la réalité oyo tozo vivre na Goma. Mais musala tozo sala toza obligé à continuer à sala musala nzambe apesi biso to sala. Ce n'est pas que parce que bitumba e bandi ou bien guerre ou bien mobulu il faut to kangabisaka na biso et puis biso to kima mais toza kuna na Goma. Situation humanitaire, situation de droits de l'homme. Si on peut regarder ba crime o ezosala masiko, basi bazozala violé, bana bazozala brutalisé, bamibali bazoboma bango, bamsusu bazo forcer bango bakota na bitumba na bango, c'est-à-dire bazo pesa bango minduki bakendo osala bitumba pona bango. Donc la situation est critique. Il y a des violations extrêmes des droits de l'homme. Donc s'il y avait un problème avant, donc Yomoro Talara situation on a s'empirer fois 10.